Maman est coquine. Elle a accueilli, c'est non. Quand mon anao et bongi ka centre Willery. Maman, toi kozo kananda pour te vendre. Bata marape bazanga ate, bayo sunga maman na quelque chose. Toi qui est centre Willery, to comme na centre Willery boy. Maman ata la po kutana médecin, ata la mbongo ezate. O basunga ki biso po to kutana docteur Kongolo. Mbongo ezate, maman banjo lela na ngai. Ma sœur ayo ko tsanga na kiné. To kutani suna docteur Kongolo. Pour na rendez-vous docteur Abino, problème ya mwana ebongi opération namboka libanda mais na essayer non na corset. Papa na ngai na tambola ki ngai mama na binu Kinshasa mobimba. Esika nini na yebite na komite na bosunga ngai. Sivi akaya sivi na natonya wana posa bolingo. Bamelike balobinga no tobetatu na planète Vénus Mars CP Jupiter Ousmane bamba tata bande ko bana mikolo pe baleki boy baketo wana site ya sika to wana site na biso ya sika na kombo ya Sylvie Mode TV officiel bobuka na te boya ebele nganja na sina s'abonner boya ebele bobuka na te to sengi bato ba s'abonner ya mingi. Alors, nous avons une émission de Sylvie Mode TV officielle, Mbote Place Bozali. Il y a une émission en Amérique, en Europe, en Asie, en Océanie, en Afrique particulièrement, en RDC. Mbote, tout dans l'émission Sylvie Mode TV. Émission haute, toujours de personnes avec handicapés. Émission haute, c'est un message de personnes avec handicapés. Émission haute, qui est sur le terrain, comment les handicapés vivent, comment les handicapés se passent à vie dans Bango. Ce n'est pas pour rien sur le lot. Toza Bongo, dans la commune, il y a Selembaou. Comme la Selemba ou précisément à côté il y a prison Makala, quand prison Makala, quand prison Makala, des toyo c'est émission dans déroulement de biso toya qui ko pas naie ko soit naie contenu des a toujours non des personnes avec handicap comment bazalaka ndengeni ba histoire na bango le lot mission spécial pour la histoire de comment na biso spécialement pour la histoire naie a remettre histoire naie azaki mutu je peux dire il était valide. Tout ne s'est passé quand pendant comme la vie la réalité de comme la biso je pense yomoko a témoin oyo avec histoire na alors première émission oyo zakapo nanga essayer encore saluer ba tout wa sur émission maman émission oyo particulièrement ba tout association maman Sylvie Mode TV officielle vraiment merci mingi na mutu tout wa le bokone quand association oyo pote handicapé RDC parce que Kinshasa bazala bien mboti baba na monsieur l'abbé des données qui simbi la papa Mbote Place Bozali comme d'habitude toujours mabanga ngwana papa moko yebi mais c'est la bien Mbote mingi na famille Mbanza na Paris famille Mbanza maman Brigitte maman Anne-Marie Félicien Lutumba Mbanza famille tout Mbanza Mbote mingi na couple prospère na maman Nelly Koula na Munich Mbote mingi maman Place Boza Mbote mingi na Gédéon Tsasi na Liège Mbote mingi vraiment elles sont pour na biso yo bana émission oyo tout présenter bino invitation mo comme le général Kolama a fond la biso caméra na. Bonjour maman. Ah bonjour papa. Comment on a se présenter dans une émission bayo? Comment on a Tabita Mianda. Et le tout est pas na yo bêtement histoire il y a réalité à vie oyo passa tel que tu es une personne avec handicapé. Ni que bêta histoire pour na batu tout dans l'émission oyo pour na vie na yo. Nga nabuta comme tout le monde. Les banyos babuta maka na eko bela fièvre. Na âge de 5 ans, quand on a belle fièvre, bah on me manga na dispensaire. Bah mi na dispensaire, tout melikuna, tu bah yo transférer biso na mama emo. Toke na mama emo, na banda ko kasu ko tambola te, bah yo ko sala ba examen, bah yo tala ki eza poliomyélite. Bah yo tala ki eza poliomyélite, nde to melaki na centre, bah pesa ba kisi, tema pe malaria ezalaki ya makasi. Babi non awana mama emo tout ça il sera pollué donc faut beaucoup des centres ya handicapé
mama pe azalaki su na possibilité te nde bayobimisa biso na hôpital tozongi na ndako tovandi tema na bandaki kosala bamouvement te kolia babandaki kolesa ngai mama azalaki kaka komema puis mama ayoyoka nouvelle moko ke bazo koede bato bapersone avec handicap mama aye kokende na paroisse Saint Joseph kokutana na curé na Monsieur l'abbé po aede ngai tokomi kuna bapesi biso ba rendez-vous tozongi su na ndako ti mama azalaki soki ayoki quelque part ke bazosunga akotianga na mokongo tokei abandaki kolemba te des fois so ayoki tokei ti toye kovanda kaka tema kovanda na bandaki kovanda pena na pasi mokuu wa mokongo ekolongwa place nango eke mopanzi mama ayoyoka susu nouvelle moke na centre na komi na ngirngir bazozwa bato mama ekokende akei bayebisi non kaya mwana nao ebongi ka centre Wileri mama toye kozonga na ndako tovandi batamaka mpe bazanga te bayosunga mama na quelque chose toye okende centre Wileri tokomi na centre Wileri boye mama atala po akutana na médecin atala mbongo eza te oyo basungaki biso po tokutana na docteur Kongolo mbongo eza te mama bandi olela na ngai mama bandi kolela ezalaki na infirmier moko amoni mama ozolela mpo na nini mama binon nayaki mpona kutana na médecin me mbongo esika natiaki na saki na omona te médecin wana akabela biso infirmier wana pardon akabela biso quelque chose tozonga ndako tofuta transport tozongi tovandi ka na ndako tovandi mpona vanda mama azalaki omona tie mwa mousse na vandi kofanda nazokoka te mokuu ape ezolongwa place nango ezokende place mosusu mama bandi osala ngama bakine kopakola bapomade cafre na nzoto mais mwa moke changement moke mpona kosimba mpe mpona kolia après toye kovanda lisusu mama moko bo bayebani na mama azalaka kote ya sana ayebisi mama non nayoki italienne moko aye kombo na ye mama nkoko azosunga mema mwana kohésite te kende toye okende na mama ti place ya mama nkoko wana eza kote ya Bakongo juste na kota Telecom Kimbondo toye okota kuna tokoti kuna mpe bayambaki biso bayambi biso bapesi biso mpe sale apesi biso sale mama kosko fale alandela bato atali ka na nga bino nga nasalisaka malade oyo te nga nasungaka ba orphelin na bato babelaka tuberculose nde ayoyesa biso na obengela bino docteur Kongolo oyo ya centre ayobenga docteur Kongolo mpe aye rendez-vous wana tokutani docteur Kongolo bino bo rejoindre nga na centre bandicapé toye okoma na centre bandicapé docteur Kongolo atindi biso susu na social wana atindaki biso nde naye kokutana sere religieuse moko amoni biso atuni mama oyo mwana na yo tokoko mama alobi te aza mwana na ngai alobi abotama boye mama abi te abotami lokola bana nyonso abima na mama olingi nasalelo nini mama abi naza na beso sunga ngai napesa ombongo mama abi te osunga nga kaka ozwa ye en charge masere wana tuni eske atanga mama abi te banda botami akoyi na 5 ans nanu te masere aye kotsanga na kine tokutani su na docteur Kongolo mpona rendez-vous docteur abi non problème ya mwana ebongi opération na mboka libanda mais na essaye na corset masere afuti mbongo na atelier bakoma oletanga bacorset baprotège na makolo masere abi non fo natangisa ope classe na omona na quelque chose bayo komisanga na école tout près ka na veni na koti première primaire deuxième masere abi non fo olongwa oke catholique na baye kokomisanga na simple 10 na ngirangir na koti simple 10 na koti 3e madame wana amoni début kaka ya rentrée scolaire 4e jour na sali aye kobenga mama non mwana oyo fatanga awa te fo akende école ya ba personne avec handicap akotanga awa te mama yo yebisa ngai oyo ozwanga na classe abi non madame alobi fo otanga awa te balukelo école mama abi non fo nake yebisa pe oyo basungaka yo mais lelo okende classe te mama aketi na centre akutani na sere religieuse abi non handicap eza na makolo mais eza na mutu te donc fo naya natinda bato baya na école wana masere wana tinda bato baye bakutani na directeur abi aye makambo wana te nani alobaki bongo madame ase excuse
na yo tanga premier trimestre na biu la première deuxième madame ana ko molinganga mingi nde na yo silisa na 6e na ma sœur atuninga olingi na comme école nini nga bina wana nyonso wana ezalaki kana bakine na okendaka to yo longwa na 5-10 akomisinga na première sio na Beloya na koti collège pona kokoma na kovanda difficulté komo ya mama ki ayebisi ma sœur bina fo aya lisusu bakutana docteur Kongolo bina ka mwana bonkaka intervention chirurgicale awa ba pareil eza propriété et bonka libanda mboka donc na bando tanga kana ba difficulté ma sœur wana yo ka nouvelle que français moko médecin aye na côté ka lembelembe asala ba protège na ba pareil mususu tokena mama tokena mama seri wana ba transport pasi tokende banda ndaku ti centre Wileri makolo au moins transport ezate menzamba banda kotika te na bolingo na ye abanda kotinda ka batu au moins toke makolo voiture mso komona biso atuni mama bozo kende wa mama bino tozo kende centre ba mema biso ti na centre deux fois to banda ka kokende makolo tu ma sœur a sali tous les moyens pour kana intervention chirurgicale et simbate na yo passé 3e difficulté sous makasi ko vanda na ban na kokate ma sœur a dit non na loboko pe komo déranger pona koma na classe nazala na voisine nga jour musu na ye classe boue na première heure na komi bien deuxième heure na ko komate amoninga kana vandi atuninga nyanda ozo komate pona nga bino loboko na simba stylo na kokate abi non t'inquiète pas na ko sala copie pona yo okopesa nga bakaye na kokende na ndako na sala copie nga pas de problème na vandi procès nyonso azokuta ozo komate pourquoi nga procès loboko ezo déranger ok mama yo ozwanga na epsi mama ta loboko nde déranger mama bino photo kende sous et pas sœur wana religieuse po ay bandeni okuta na docteur tokei docteur abino faut akota kiné nazaki so naza après midi na kokende classe na retour nanga kiné kaka bongo mama pe alemba kite za mama mususu alemba non classe nazaki toujours présente koto kiné koto classe koto kiné koto classe ti ma sœur a osala effort nyonso ayebsinga nazosala tous les moyens ke okende libanda mboko zata soins médicaux mais bato kosunga kaka bazozelisa ti na yo tanga 5e difficulté makasi 5e na yo tanga nalingi ndeza la rentrée scolaire boue kovanda na kokate na nzambe est-ce que na kotanga ma sœur maele suki akoya baosala kiné mais nkongo e permettre te ke pour vanda pona ko vanda na dira pe minute ebeleti omona moment vandi douleur ebandi moi te faut zakana position ko lala ma sœur abi maele zo suka ngai pona dossier oyo pena malade nani osunga même la sœur wana banda ko tikate azaki soka yoki médecin mo waye akobengisa biso boya kongolo soki akokite médecin so akopesa maele au moins tokende mais c'est pas omeka basali sous corset bon ça là et permettre kati ti na yo zo diplôme ma sœur a payé à yo pension et ma sœur zo pension ba ko bimisila un rapport médical qui rapport médical o essayer ata komeka pour ta aide quelque part pour na OK soins médicaux ailleurs pour avoir propriété des professeurs na moi pesa nga cours à philosophie na 6e azaki mesela be me akokata ayo ebisanga myanda pesa nga rapport médical wana na sa photocopie na meka kokotela wata na ba sango na nde azwaka photocopie akenda na mais tozala na contact abiso basali yo si na ko benga yo tozala na tout le temps contact ka so rapport médical wana o ba pesa ko wana ceux qui ko ya ki nango basoma moni yango o kende ko za soin libanda ou comment siko wana nde so na ke ko soin libanda ye pa esiaka nazana ngope awa na sesa ba photocopie ezali ye pa ebisenga o meka kaka nazana so na yoki ka boye place boye na kindaka na lakisi toke na mama atika ngati mutu musu tozana etika mama alors siko lelo soki mutu monani pas un rapport médical wana o pesi mutu monani lelo o ke pe libanda suzu ba soigner saison normal oui c'est normal parce que ça ba komi docteur nani o remplacer docteur Kongolo docteur Matinda Koma façon nini bako kosala opération wana nyonso tu nazana ngo. Alors bandeko
Je pense bien que tu l'as dit, je peux dire évangile, hein. Nous avons vu ce bien, nous avons appelé cette histoire naïe. Azaki valide, à Koli, j'ai 5 ans, nous avons la polio, nous avons mis petit place sur tout le monde avant d'hier. C'est-à-dire, tout est handicapé, abota manangote. Abota manangote, c'est peut-être qu'un jour il commet la caille. N'a pas qui abota albinos dans la vie naïe. N'a pas qui abota mon toit défaut dans la vie naïe. Tout dans la vie a un défaut. Tout dans la vie a un handicapé naïe. Tout je vous dis, même quand il y a un albinos, il y a un ango. Mais peut-être que c'est invisible, le moment où ils attendent, c'est vraiment bien. Alors, ceux qui sont à battre, tu sais, les missions, tu as des missions sur la chaîne, tu sais, les missions pour porter un piste de ressources avec handicap. Je pense, la première fois, tu as sauté au SNG aide, les bandes ceux qui traitement malungé, peut s'améliorer. Alors, il y a un petit message, tout, dans les États-Unis, en Allemagne, en Belgique, en Paris, en Espagne, partout où ils sont allés. Donc, moi, c'est un peu à la difficulté. Ce qui est le cas, yo ndimika ke non ngandimike ndeko mwasi to meme libanda mboka na rapport na to libanda bo peut-être minena libanda mboka biso on ndimika ka charge wana ndeko mwasi so ozonga normal ndenga zalaki na aya 5 ans azonga kotamba normal azala normal so histoire oyo eyo na mission oyo interpellé na nini eteyo na nini ndeko na ngai mobali ndeko na ngai mwasi place ozali ngoma na ki histoire venir vendre kimia. C'est-à-dire toucher quelque part. Même les Bibles sont tous sunga, tous salisana, tous lingana. Quand salisana est un bolingo. Alors, donc moi c'est cinq aide. Rapport ezali, je pense, à ce qu'on est mouto au sungaye, à passer rapport wana, à qui nous li banda, soit monique, c'est bon, bah opération à zone normal. Alors, nous avons la besoin dans le quartier, dans le parc, on a tout ça valide. Rapport vous vendez na bango ozaka moi moi timidité moko boye to ndengeni te na se dérange vraiment te ke bango baza valide nga na za invalide te tout au contraire ebele abatu mingi kutu balukaka ngai voire même eza ba mususu baza na ba université baza ba universitaire bayaka koya na problème mo boye salelanga boye moi tepe mo boye baotanga pe na université mianda edenga boye salelanga soit tu travailler pour nanga tangelanga ba syllabus ceux qui n'ont auditoire comme ça au bandoti de langa ba réponse au tangelanga na mari ki handicap nanga na ida batu mingi et koza bana mingi ya ba finaliste bayaka tout travailler na bango mingi batu nanga mais depuis 2010 soit diplôme pourquoi bossa na raté yo autant kala mais bossa na raté pourquoi on a l'option à la biochimie. Je pense que qui à sa biochimie même tout est fonctionné malgré ma colo tout exactement même tout est fonctionné as intellectuel soit côté étude naie tu bien que ça n'a un jour mande ko biso to sunga vraiment ndeko mwasi mianda to salisa vraiment à réaliser ou ils comme rêve naie sera réalisé ko zanga te ko tant comme on mission nzambe. Alors la famille comment vivra na maman na bande ko mususu papa za to ndengeni papa za te papa kufa maman tsaka yemoko ndola kana mama papa maman donc maman comme ta bunda makamunyoso maman ndi kaka mama banda koteka ana yo belande ayako tika message ni ko bisa mama na bato support message ni ko bisa mama oyo avandi na depuis za difficulté tilelo na bonde la mingi pona parce que amoni nanga pasi mingi so mama mususa ko lemba ezalaki nzela nyonso akoluka ke place oyo bazoluka lisungi akokende luka lisungi mpona nga place oyo ayoki boye ke kende na boye mama mususa kolemba totamboli na ye mingi na mokongo voire même côté ya mama nkoko babimisi biso na hôpital babimisa biso 17h totamboli makolo na mama alobi non tolala ta na wenza ipele nga abi te mama tokende tokoma aba 1h passé mama wana lembaki nga te pe alembaka te soki ayoki ke quelque part baobengisa bato boye ke yoka nano boye ntango mosusu okozwa aide mama akokende toke na ye nde mama mosusu alemba te nabondela mingi ke mama nanga moni pasi mingi mpo na ngai donc depuis 94 nzambe abakisele mikolo ebele nzambe abakisele mikolo ebele toyebi nzembo tobaka mama kanisi yo femme africaine mama oyo asacrifiaka makasi mpo na bana mama asacrifiaka makasi mpo na mwana ye nzambe abatela ye tolase SOS bato nyonso to mitema malamu vraiment
dans ma Sylvie association place eza kuna ba tout soutenir na yo pesa bango dossier oyo po tona mesa dossier de romance na biso bo solo na mwa mke ensemble association na yo papa ça veut dire donner Kisimbila couple Prosper maman Nelly famille Mbanza bango tout ba tout azana yo kata WhatsApp ba tout azana association na yo po ta mwa dossier de romance na biso oyo vraiment donc ça appelle pas mo tout ko l'émission oyo ko za te ko benga ko za te ko tata message ta soutien ko za te ko sai loko wana to c'est na bino vraiment tous sont handicapés. Nous avons Kinshasa, la majorité de nous a poto kuna baby comment tu vivras à Kinshasa. Ceux qui n'aillent au valide n'a souffrir. Bon sont des handicapés, alors ça ndengeni. De la réalité. Alors ça ndengeni. Alors vivre ndengeni ko ça ndengeni de maman pe akwa mukolo. Moi je la kwa mukolo. De songer za maman. Na mukito tila mutu mutema te hein. Zabe mo rayebi. Alors bandeko tout STV TV. Tu peux message oyo. Ni oyo ojuko pesa message pour ma Sylvie de tout balanda émission oyo. Premièrement, na remercier maman Sylvie de l'émission na kito kwa salaka ya ko aider ba personne avec handicap. Bato mawa bazanga pe ko kansela maman Sylvie te. Ba kansela na musala kitoko o asalaka. Ba tia loboko na musala maman Sylvie parce que yepe asunga ba personne avec handicap. Na lobi pe na batoma o bako la démission o nzambe ko simba mitema na bango bakoki ko aider ngai. So pesa contact na ba msipeka ko bakipe oza WhatsApp ko ba contacter yo eza madame. Na WhatsApp 089 plus 243 89 93 15 964 plus 243 89 93 15 964. Alors, tu as une commencé à bête histoire naïe, histoire choquée vraiment, histoire marrant vraiment. Et puis si n'a pas si dans mon thème, hein, batu ba millionnaire, batu za mbon mingi. Même que ça awa, tu en saron mingi. Batu ma sa difficulté, son à bango, besoin rater ko salisa bango. Ba télévision locale mingi Kinshasa, to RDC, besoin to salisa bango. Donc moi c'est sur bo salisa. Donc c'était une émission vraiment. Ceux qui ont abîmé mon tombeau, ceux qui sont abîmé belé, ba juillet, ba tindie liba sur traitement et au Simba. Na peine biso maman Denis, maman Irène, oza ministre vivant avec handicap, maman Olivier, maman tout. Oyo boza ki ça bo sonka batu. Bo son de commence na biso. Asa difficulté wana. Merci ming ingénieur Belen Kolama, triple option, denga biso c'est toujours dans cette émission. Merci ming représentant légal Jean-Pi. Le beaucoup est maman, mon thème est maman, mon tenue c'est maman. Représentant légal maman Sylvie. Merci ming vraiment. Merci ming tout. Bonne émission. Vous abonnez massivement la chaîne STV TV. Vous abonnez malam. Et sur eux tout les personnes vivant avec un handicap. Je le demande chaque fois. Ne bazalaka, ne vivaka. Pe tu appelles bien le belaka, l'émission oyo. Je pense bien, merci tout. N'habitez, mais ça n'est pas encore ça. Tout, handicapé, tout. Désespéré, découragé. Parce que le moment où tu vas négliger ma famille, je peux dire. Mais ça, je n'ai pas ça. Découragé, la personne avec handicap, c'est découragé. Handicap, c'est un makolo, mais c'est un moussouté. Lelo, et cause à moussous, mais lobby. Et cause à la meilleure. Faut qu'on désespère, il faut avoir espoir. Pour désespérer, tu as toujours un espoir. Je pense bien peut-être ce message tout ça qui est dernière émission na président Texas. Jour matin à PDG Martin, je pense que président Texas personne avec handicap à Koufaki. À Koufaki, président Texas, c'est-à-dire grand quartier à mort au Congo. À Koufaki, je pense que sur telle émission dans la chaîne Abisso, intervient tout ça qui n'est pas Souka va Koufaki, intervient sur le salaire naïana. Vraiment personnel dans l'association na petit Kali, je pense bien nous sur le Bedango. Alors tu merci de nous surtout à l'émission et tout s'abonner massivement. Maman. Maman poussa na. Maman poussa na boue. À toi maman, où la vague de commencer na biso na tango tout où la difficulté jusqu'au jour le maramo na été. Papa me so mona bango ala baye yo na tiki yo na lembi na ngai. Bena boya que j'étais moi na comment négliger moi na ye. Oza li babe vi na nga oza bona beme. Maman yo to zane awa. Maman na tan son de consommation ça s'est passé depuis 5 ans tilelo ni oyu koloba. Papa na ngai
antuka mbala liboso ndenga tukutani na bino boy Zambia zolukumu ngai na bundi na leki na binoyo banda 94 kwe yaki maladi we na ba aluki Kinshasa mubimba na ba munganga na Saint Joseph na mama yemu kana bimuntu akokusunga ngai nani panga na zalaki kaka mama libongo na ke kusombela bangu fufu masangu na teki musuna lambili isili na kei sala na zalaka nangu yangwana bo tangu aye kukweye maladi oyo ngana kutili bongo na yoki nde kuna ya lebite kubanda tutika laki na tabita banda tongu mama zaka na fievre makasi ngana bipona nini bo melisie kisi oyo ezali awate o to melisi kisi tokokite bo asukoliye mai na lebite tutanda liputa tolala kumaki ba 22h ana bitango kulala na kena ibemboye kufilikolo na la musiye ke toke kulala na ndako akenda ebembe kotele matelemika ka kweimba mogo mama nazoko kate nzoto nyose limbi lero wana yena senga ulembi ndengeni na salaboy akumika poto na salaboy na bengi yana yeke ya to bondel ye pele bobondel to bandi ko sala prière te tonge kutana te kaka lembi biso to bandi na makanisa te makile isili njoka njoto oyo ilembage kana bite na sana mukanda kilo fona kenda na mukanda kilo te na zwa kikisi bakisi oyo bapesa kiye yango bie yango te bango bali lukula zwaki to yebite bakisi bazopesa mikolo oyo isa mapi papa na ngai na tambula ngai mama na binu Kinshasa mubimba esika nini na yebite na komite na bosunga ngai kama mbongo inazala kinango usombele isili ngai mayele isili papa ko magi mubangi deja asalaki na makasi lisusu teke atambula kenda musika Zambi pe ayebi kaka ndenga totambula ke papa na ngai na lembaki ngana na vanda utemelingite na kena wileri nakenda kusenga ba docteur balebite yakakana mbongo njoka na memaki 10,000 kuna na kati na ke 10,000 wana bayibinga yangu na bis na lera kuzonga te na pesi bango baboy tala bayibinga yangu na zongi na mai na misu na chinyo skana mapomo na Nzambi tenzambi na kokite oye zali yonde ukoyeba ndenga na kokoma na mwana oyo Nzambi pe alala kate Nzambi simaba 97 96 obe 97 na mwana kande kuna ngai to priya kana ya lopi na lingi na futile yo tike o mema mwana oyo kote ya mama nkoko eza wapi alobi ezalika na sanfi koto mbo na boy tende kuna ngai yako lalele pai na ngai na ke kulala na ye na rema suba uleki sana muke ukomisika wana na lali tongo etani futile bisu tike na mwana na kimalumalu na moto ayebi kuna tikuna papa na ngai tangu na ke kuna na kuti mulongo mulai kana libina kutanda pe mulongo oyo na tandi mulongo na yoge kaka babengi kombo wana babengi na yebi yango tenga pe kuna na sima na zalaki mbangu na lubinga yoyo nazokenda kubelela kokoma tema tala mamoyo eza yote babengi ngana na sala nini na sina komi munganga lubi mama oy to bengi eza yongana lubi na monika mungongo wana yangai nkombo wana nde yangwa na vandi butika ye batiki ngai na vandi tokote na biro ya mama nkoko munganga wana atuni ngai na yubisie makambu nyoso alubi olingo utikala olingo zonga ngana lubi na zamuti ya maladi na yeli maladi o maladi na yo ya mwana na yo ezaliwa na ngai te yanga ezali tiber sokana maladi ya mutema lobaki bo siko lokula batindaki ngai yawo lokula ezabo ezela docteur Kongolo nde akuya pana kana mwana nayo mususu pe abakami mususu pe tokomi misato bolingi na pesa bino sale ngana libe tutikala kakao nanda kutokenda usara nini bongo ko liangana libe ko lianzambi yemo kwa yipi oyoki papa tutikali wana de jour
na 2 jours na monika woya salaki moto kake nafutila bino wana atindile ngai fufu ya masango ya manyoko nzungu sani na mwana na ngai ya mobalimu kendo pesa mama biloko ya lamba banda kende ki 2 jours 3 jours azori andenge nini alors maman na oyo se passe la kibino depuis 94 ti lelo message ko lancer batutu pour na ndeko somo si alobi bien sur le mtasonga mona na rapport médecin pesaki sur que libanda a kozongela nzoto na normal message ne ko pesa batu nyoso bande émission oyo message nazo pesa batu nyonso te bande kuna fongoli misu na leli na tali likolo na tali na se na suki na lobi nzambi ye moko ayebi ezala ya libanda na kutana na ye na kufuka mate busonga ngai na mwana we ezala bilei te ezala nini kusunga kaka na nzoto na ye po alere tozalaka na centre balobike mukuwa ebimisika nango ekeye bote mususu wana kaka mbuka ya libanda nde ayebi kunyodo sango kambo bayebisaki ngai na docteur Kongolo yangwana docteur ya Wileri. D'accord, dans ce qui commence à quel banda nous sommes sûrs et certains à son normal alors tous sont vraiment tous ça les madame Sylvie yaka lukeba Sylvie yaka mamaye Hitler alobinga na yoto betatu na planète Vénus pa CP Jupiter batata ba mama bandeko bubo sanate to sabona na site na biso ya sika na koboya Sylvie Mode TV officiel bo s'abonner ebele pour nga na koti déjà ngai déjà na koti na Sylvie Mode bo s'abonner ebele